Mbula wana ekopanza batu te pe batu pe bakokufa te oyo amoni ke azana posa ya ba sacrifice na bango ne ba mesana ba 666 na bango biso pe 999 to yenango eko bloquer 666 yango falina bon conseil rebeta ma bien ba okanga ete muto kokufa te makila peza te makile ko tanga te makamune se ko leka kimia kimia penda parce que to sana elongo yango to yela ki il y a pote moza parti par là boyebi bango ba pasteur yango moi na tanga ba kombo ezate parce que na tangi makombo na liboso ya media boye ba koloba ke ofingi bango lobi mazambe belebe na tangi kombo ya pasteur mon côté mais na lobi ke ba pasteur wana ba yaka pouvoir wana bazwa ngoka na biso vision awa na zana kati ya capital ba bengi ngai a partir ya village natal na ngai na ye na kati ya capital na Kinshasa na ye awa na kuti awa événement moko ezo sala ma le 29 na kata stade de Marti na événement ezo sala ma le 19 yo le 29 yoana na landi ba misise oyo wenge ya kala ba lobi ke moye kutu ezalite fali abeta na kati wana mais fali lokola pe a tuta la mingi na makambu na biso ba koko abengi saki pengai na kendaki wana na uto so wana fali kala mingi te. En tout cas, na ebisi azala kimia oyo nyonso wenge ba lobby ezande ngwana te. Ni ba cook te joie te. Na ebisi yo bien ke ezali ba cook te joie te. Cook te joie ba tuba sale lango ezali ba nganga. Mais ngana zali nganga te, ngana zali chef coutumier. Donc, na kati na eloko wana oyo ozali o muto za lango posa. Eloko o muto za lango posa. Ngana ko senga ngo na pouvoir direct ya bakoko. Ce qui est le plus important, c'est que Kimi Sabat dans l'église. L'église, le lot, c'est que net na Congo, mingi mingi christianisme, yango komi ko renier pe na makasi na Congo. Mais la population na voyebisa bino fo boye bango que christianisme ezali bukoko ya mindele. Voilà, merci à tous et à toutes. Nous sommes là à Kinshasa, la capitale de la RDC, mesdames et messieurs. Je reçois un invité qui vient de quelque part, tout découvrir ensemble. L'homme, bonsoir. Ah, bonsoir, papa journaliste. Voilà, mon nom c'est Bautala Bisso. J'espère que vous allez bien. Mon latin a assisté à Chakazoul. Tu sais comment on a maintenant, c'est bon, on a renforcé. Vu que nous sommes dimanche, il y a beaucoup de bruit. Vous en avez formé Chakazoul, on a habité où, tu as fruit du site. C'est papa journaliste, on a été Afrique du Sud, on a été Congo central. On a été chef de coutumier dans le Congo central. Toujours Congo central. Alors, comment on a Fumundona. C'est bon, Fumu. Alors, je vais vous dire que je suis là. On a été pour Soanyama, Simba Epe, Bakane, tout ça, ils ont le pouvoir. Ils ont le loco, ils ont le roi belge en haut. Bon, oyo ezali pouvoir na biso ya ancestral, biso ba chef coutumier, bukoko na biso batika ya biso na bakoko o bakenda, yango na zanango neti koto na simbi. Koto na simbi ezali épée, koto ezali kani na ngai ya pouvoir yango ne na zanango na kata plateau. Alors, Fumu bato ba tala biso na monde entier, o bandi musala oyo depuis quand? Bon, musala oyo na bandengo banda bumwana parce que eza pouvoir oyo e bandi banda na défendance ya bakoko na biso loko ya famille e loko ya famille ezali e loko to yekona mokilité meto botama na yango koko atikela noko noko lelo atikeli ngai ngai pe nazali kobongisa bana kasi pona atikela bango yango donc héritage batikela bino yango eza na ba classité mapangu te me pouvoir eza pouvoir pouvoir na biso ya bukoko na biso alors na pouvoir oyo zwa yo au salaire nini pour nabatu bon en tout cas papa journaliste na pouvoir o na soir message à liboso na eko pesa na baninga na ngai oyo bakenda mikili ya poto ba o bakenda na ba Afrique du Sud ba pays nyo sokaka o pesa kata Congo ba congolais partout message na eko pesa en tout cas bande ko na ngai botika kolanda makambu ya bakisi ya mindele to botika makambu ya kolanda ba fétichère nazana mawa mingi na koyokaka ba diaspora bazobenga RDC ke
bazo gaspiller bambongo ebele na banganga ebele na Congo. Mais ngai na ye awa en tant que chef coutumier na zalinga ngate. Na yende po na kopesa message na tous les Congolais o azali na mikili ya poto o azali par-ci par là. Ke banda lelo boluka moye ko solana tata mfumu fumu ndona yende mutu akopesa bino eyano koma okoki kotambolela na mukili pona kolanda makambu ko bakoko na biso batikela biso bokoko eza bien mais lelo bato bakoma mingi kosambela bato bakoma mingi na ba prophètes na bango o romona ba esprit de mort a chasser ango bato bazonga susu via sima bokoko bokoko papa lelo bato bakoma mingi ba église ba pasteur na ba prophètes na koyebisa bino journaliste fo koyeba ango ke ba pasteur o zomona ba grand pasteur o bazo renet na ba ville na biso ya Kinshasa awa na liboso bandimi na bango balobaka yango te mais bakuta na kabiso biso neto yebi makambo ya bukoko o batikela bukoko biso neto pesaka bango pouvoir o bakenda kosalela po ba pasteur wala ba mona na kati ya Congo ke bango wana moya kotanga bakoma ba pasteur azate mais bino moko bozala mikili ya poto bozala parti par là boyebi bango ba pasteur yango moi na tanga bakombo ezate parce que na tangi makombo na liboso ya media boye bakolo bake ofingi bango lobi makambe belebe na tangi kombo ya pasteur mon côté mais na lobi ke ba pasteur wana bayaka pouvoir wana bazwa ngoka na biso. Alors aux appel guérisseur na sala ka nyonso yango pena eloko nga na yela ki a message nga na ekopesa penda na ba nyonso bazolanda biso nyonso na sala ka na kati ya pouvoir nga batikela nga bokoko na ngai pouvoir wana na ko yisa bino ke ezana eloko moko te ona lembanaka bino nyonso bozami sika place bozali bino nyonso bozolanda ngai oyo ayebi ke akota ki esika moko boye batengi misaki ye aya sikonga nako zongisa batu na tout droit oyo azana posa kosala vengeance par rapport ya batu oyo balelie bango ba mbongo ba oyo basali bango ba misala misala ngo esimbite ba ya sikoyo ngai chef kutime na ye pona kopesa solution ya batu nyonso oyo bazala ba ba difficulté wana oh na même moto basala ye mabe babo mamwa na ye bomande ko na ye soka bengi yo yo betisko pouvoir ya vengeance nyonso ezala ke ozala posa ya mbongo ezala ozala posa ya eloko na bino moko ya famille oyebaka ndenge ya komanela yango te batika yango kaka ba expliquer bino te koma fo posalela yango parce que na kati ya ba famille nyonso na biso ba congolais ezalaka pe même na ba mikili ya poto boke bakokotela ba kutimi oya ba mindele mais bozonga sima bozonga ka kutimi oya biso parce que ngana yebike koko na biso ayebisa noko na ngai noko azoyebisa ngai ke na tango ya kala bakoko na biso bano ya ka pena poto bano voja ka pena poto na tapika ya pamba tenga zu tapi moko bo atandi na kati ya chambre o na chambre ebu o bukoko no se salaka o pamuka bo pe pa mwana bimi asaje na poto o pamuka bo pa mwana asaje na Congo lelo ekoma ke o te bakoma ko sala mingi fetiche bakoma ko sala mingi ba rose croix ba marikari ba biloko wana nyoso yango na yeko pesa message na batu nyonso bazolanda ngai na mais ndeko yuba o contacter yo après komi mutabeli liboma mutakomoka ta bilamba ba retour et frappé ba lobo zuma te ke biloko ngo confusion na makasi et logo wana nyonso ngo na iko lo papa journaliste po yo na ba musulman différence zata ngai na zata ba musulman te biloko wana nyonso ba musulman ba marikari ba rose ko na mona ngo te nga la bukoko na nga la lobaka ngo met fo na lekaka na plateau na lobaka ngo tuka na mona ngo te parce que na zana na ba biloko oyo nga na simbi na maboko na ngai eloko nan o na simi na maboko na ngai papa journaliste na ko yebisa yo eza eloko oyo bakoko batikela ngai ndenge omona bana ya Israel bakatisela mai te ba betin zete na mai mai efungwa mi pe baleki bakota ki na kote ba bandai ko kende ngai pe biloko na ngai eza ndenge wana o bakoko na ngai batikela ngai ezali biloko o nga na zo na mokili oyo te mais eza biloko oyo batikela ngai pouvoir batikela ngai bukoko pouvoir wala pe to kabango na nepo tekele mutu te eza ka descendance ya famille eza pouvoir te ke ote papa journaliste net yo ko ya ke ona ye kusa yango o na ko pesa yo batu te o ya biso eza ya batu te o ya bango bango landa ka 666 biso ya biso eza 666 eza 999 na 999 makambu nyonso o yo ko salela eza ezo dépendre na mbongo nde biso toloba na mboka mboka ke afo nzimbu ke taika donc elogo o ya yo o mizuila yango e ko bikisa ona makambu na nyonso o za la posa ko ya ko sala. Alors, ba condition pour na romono zaranini. Faut mutoya na temple, il faut muto benga yo sala makolungulu so benga yo. Otinda ba mungwa, otinda nini au fait.
condition pour moto atteindre yo, il faut appeler nini, à sacrifier nini. Ce sont tabac même. Ma condition, papa journaliste, à votre salle plateau. Nous avons eu des conditions, nous avons eu des conditions, nous avons eu des conditions. Ceux qui ont bengi ngai na ko kota na dimension o ya banganga ba kota na 666 cité et 5 au makila ke ba yebisa ke o sala boye non mais o ezali 999 ndena uto yebisa ke kya fonzimbu ke taika et logo o ya yo ozwa ya ngonde ko pesa yo solution ya makamunoni o yo ko zanango posa parce que o ko sala o zali na logo moko ezo déranger yo mais te ko kota la boye ke asona constater ba tuana ba luka ka makila awa to luka makila te mais awa ba lobi ke 999 nakati ya 999 iwana ezali condition moko te ke ote fo ozwa mwana oteka fo ozwa mwana obomate mais ezali ka condition peut-être okoyiko sacrifier mbongo mbongo na yo yangonde ekosala yo po epesa yo solution ya makambo oyo ko constater ngai chef coutumier 999 nde code na bino yango so beti code na nosko journaliste feri yango wana penda code penda 999. Soko bengi yango Lucifer mo kaya. Bengi yango na ko benga Lucifer te mena koti na kati ya bukoko na ngai o batikela ngai. Ngai na zali neti ba o babelelaka Lucifer te madame Jacqueline te menga na belaka ba koko pouvoir o ya central. Do ezana makambu o soki na koti sio na kata dimension ya pouvoir neti na koloba ke lelo soki o bengi ngai. To sololi na yo soki o bongiseli ngai kaka eloko moko na salaka ngo posa na sombi saka eza ba benga ngo luzibu luzibu wana eza na munoko mboka soki na lobina lobango na lingala boye eza neti efongoli eza eloko moko boye soki na fongoli yango soki na beti yango epe na ngai efongoli makambu na yo nyonso oyo za na posa na ngo en tout cas solution fo ezwa man ata makambu wana eza na se ya mai ateza se ya libanga ngai na pouvoir na ngai batikela ngai na buko kwa tuka solution ezali solution ezali mais bino bomo décourager ba tuko sambela papa mutu so la buka mabolongo azela nzambe yuzo meme na vie moko pressé o ezaba courte joie eh papa journaliste na ko yebisa yo ezali ba courte joie te na yebisi yo bien ke ezali ba courte joie te courte joie ba tuba sala ngo ezali ba nganga mais ngana zali nganga te ngana zali chef coutumier donc na kati na eloko wana oyo ozal o muto za nango posa eloko o muto za nango posa ngana ko senga ngo na pouvoir direct ya bakoko soki olobi na ngai ke ona komi ko kimisa batu na ba église église lelo to yebi ke net na Congo mingi mingi christianisme yango komi ko renier pe na makasi na Congo mais population na yebi sabino fo boye ba yango ke christianisme ezali bukoko ya mindele mais na biso pe na bukoko oya biso ba yindu bukoko ezali yango wana biso ba auto to salela parce que ba koko na biso banda na époque te mundele akendaka ba koko na biso ba sanga na pouvoir pouvoir wana ba koko na biso ba kufaka na ngote me batika ngona descendance ya mwana moko ti to soki na okenda akinda kaka iloko wana esila kate parce que za pouvoir ya ba koko. Voilà, merci beaucoup Fumu. Alors, est-ce que aux jeunes, aux ape congolais, est-ce que musique peut intéresser à eux, lingape musique? Bon, na lingape musique parce que tout ça na kati ya Congo. Neti na koyebisa yo ndenge na yaki ko pesa message na nga na télévision awa. Na za na kati ya capital, babengi ngai à partir ya village natal na ngai na ye na kati ya capital na Kinshasa. Na ye awa na kuti awa événement moko ezo sala ma le 29 na kata stade de Marti na événement ezo sala ma le 19 yo le 29 yoana na landi ba misise oyo wenge ya kala ba lobi ke moye kutu ezalite fali abeta na kati wana mais fali lokola pe a tout ala mingi na makambu na biso ba koko abengi saki pengai na kendaki wana na uto so na fali kala mingi te. En tout cas, na ebisi azala kimia oyo nyonso wenge balobi ezandengwana te
biso na pouvoir ya bakoko neto ye nango boye to ye poto bongsi la makambo mais mbou babi mbou le repanza batu mbula wana ekopanza batu te pe batu pe bakokufa te oyo amoni ke azana posa ya ba sacrifice na bango ne ba mesana ba 666 na bango biso pe 999 to ye nango eye ko bloquer 666 donc falina bon conseil remettre ma bien ba okanga ete muta kokufa te makila pezate makile ko tanga te makambo ne se ko leka kimia kimia penda parce que to sana elongo yango to ye laki. Voilà, le message est lancé. Alors, pour la bande de coups, la confiance était, il y a beaucoup. Bato baza déçu. Ba koutana ba maître ma bé. Ba fumu ya ma bé. Ba congolais ya ma bé, ba escroqua bango, ba roula bango. Ba koutana yo, ko pesa bango message d'espoir. Message na ko pesa papa journaliste. Kaka ndenge na lobaki, nazo tambola na epe na ngai ya bakoko. Na kane. Ngai nazali chef coutumier. Ezali pouvoir oyo batikela ngai na bakoko ezali pouvoir oyo na yekoli na mokili na se awate mais dès que na bota mangi na libumu ya mama na ngai déjà bazo kota ngai pouvoir wana to bazo kota ngai mwa kindoki wana na koyebisa bino nyonso balia ba mbongo na banganga oyo azala poza osala vengeance na banganga wana abenga ngai na numero na ngai ona tie plus 243-089-62-07-198. Numéro nanga yangwana. Soki obengi ngai. Nyonso peut-être koya nango to yako lobela kati ya plateau. Mais mususu pezali secret. Tenge yo ozana posa yako solola nangai. Benga ngai. Eza na WhatsApp. Eza na pen normal. Numéro nanga yangwana telibino wana. Nako yamba nazalaka disponible. Er nyonso. Na yamba kamutu. Eri nyo solo robenga ngai. So omuntu mwa ko koma ezali okomeli ngai na ko yanola yo. Alors lentement est sûrement toujours chité mais mutu so komeli ngai singa makambo koko rotika ngo dans combien de temps? Rejoindre retraite sa makambo quand? En tout cas, journaliste ndenge kuto siliko lo babongo na senti chaque de poule sali na nzoto doki makila ya nzoto eningani ngai. E logo oyo tina ko kufa. Et quand tu as la colongoité, ils ont éloqué na yeko na mokilité, mais ils ont éloqué oyo bah quand ils sont gai pouvoir, ils ont pouvoir y a famille na bise. Pour te montrer peut dire on zobe la romo singa bah délivrer, amo luka bah pasteur bah ya comme une souka, pour y être grand maître na mboka. Et dingue azali grand maître ya banganga, ce qui est comme une luka a luka bah pasteur, mais engana ko kekete ango mingi, atika 666. Ayamang na 999 parce que si on a 999 mbala moto ozo solution na ye so ki atiki 666 na ebisio journaliste na lobby ango penda na haute voix so ki atiki 666 aye na 999 en tout cas ozo guérison do na ebite kuna ko lobandenge ni total do ki na minute so ki omoni ke moye ezali ko pesa ile numero na ngai pesa ile numero na ngai yo siding wini. Mais na kokoti na kata ya Kongolo na biso ya bukoko na biso biso za na kata ya bukoko to za na kata ya bunganga na bangote o bango basalela kata to fetiche non biso za kata bukoko na kota kata Kongolo soki na somjel asombelinga luzibu na betja epe na kata luzibu wana e fongo jama kamule luzibu na zobenga ngona munoko ya mboka soki na lobina loba na lingala na ko loba ne me ba niveau za na ngodi ngwe saleka ngukala bon yo kota na kata luzibu ko se ya useni Edingwe soki olobina ngai edingwe aleka ba niveau wana kasi amibiki sati nenga zobela pone komo lokwa ba passé ngai mukolo moko tena lokwa ba passé o bazaka ta mokilio papa journaliste kote to bandaki na sima so na songi mo muke sima ba passé na ibisa kiyo ke ba passé ke belé o bazo rené na Congo awa bazo rené na pouvoir ya biso bukoko o ya biso bukoko na ba passé ka siria kala ya lelo si lelo ba osala ba plein oyo ya lelo oya lelo oyo ya lelo. Pourquoi la kina kata mede batanga ka komba mutu soto mina tanga kombo ya mutu. Eza ne traka otuteye kombo ya mutu. Eza infraction. Voilà. Ça c'est très bien dit Fumu. Je crois que batale biso belé. Tous en équilibre télévision monde entier batale biso. Merci. Mimi Ndoume pour la confiance. Sema Mayasi femme légitime. Ya Jean-Si Mayasi Forza Italia. Ya Luzombala de Madrid, maître Siza Souka ma puissance ami Kili. Maman Clotilde Bondo, le plafond des reines. Maman Claudine Louye qui nous capte religieusement depuis Kinshasa. Le célèbre Dien Zundu de Washington. En tout cas, Boza et Belé, partagez l'émission, likez pour nous faire du bien.
Maman Sarah Lina Wembi aux États-Unis d'Amérique. Et alors, message clé, je suis en Talibiso, je suis en Mwanda, je suis en Poto, je suis en Allemagne, je suis en Mimindoume, donc très puissante, te remercier. Et ça, c'est un message qui est en Congo. Vous avez dit Congo? Bien. Et c'est un message qui est en Congolais, qui a confiance dans le Fumu, dans le Biko, qui est en. Et je crois que vous êtes madame Mingi. Papa journaliste, merci Mingi. La question, je m'appelle Yves Samounou. Est-ce que vous êtes au Congo? Allez-y. Vous êtes au Congo, Ngolo, parce que vous êtes au Congo, dans le village natal. Vous êtes au Congo, vous êtes au Congo, vous êtes au Congo, vous êtes au message, vous êtes au Congo, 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 vous êtes au. Message que je peux en tout cas, beno bika kulandaka la mingi bankisi ya bamindele. Beno kota na kati ya bukoko kwa beto. Kalengemeza baki na kati ya dikanda ngeyo ngekefo begefo na kodi ya Moska play bekeza bafe fasu ya kusadila yao. Beno sosa muwaye kukutana na munu chef kutimie muzaba fasu ya kupesila beno eyano koma belila sadila bukoko ina. Alors, ina nyoso meza baki andike na besoin ya kuvwanda na ba mambu yai ya bukoko kukota la kata dimaso ya beto ba koko en tout cas ani bokila muna di mero muna metula vana plus 243 089 62 07 198 ina di mero muna katua tula bande ko mususu ba yibi koloba kikongote ba weka kikongote na zongisu na kati ya Lingala na lobi na bino boye oyo nyoso za na posa vinaye ebonga ke amema mwasi na poto mwasi wana azo compliqué ye vinaye place azali eza complication er moko boye omona ka ba makambu moko bo lala neti ba mari de nuit ba ndoto mabe ba makambu kidi kidi ba makambu nezo fongwa mate ozo sala bo ozo fongwa mate nyonso oyo omoni ke deranja ka vinayo luka moye obenga ngai na limero na ngai wana en tout cas. Ceux qui ont mon commerce, ils ont ça, ils ont simbaté. Luka Mouaye, Bengangaï, n'a pas sa solution. Comment on peut faire ça? Parce que les gens ont bébé, ils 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 ont mingi ils ont christianisme. Christianisme est ali bukoko ya bamindele. Bisope, to landa mwa muke bukoko na biso baindo, to kozwa solution. Voilà, merci Mfumu, merci à toutes les personnes qui nous ont suivis à travers le monde, pasteur Jérémy Tambo, pasteur Jérémy Tambo, l'homme de Malemba Nkulu. Merci à vous, merci à tous les Congolais. Tous ensemble, commentez, partagez l'émission, comme à l'accoutumée, au Salabiso bien. Fumu, merci Mingi pour la présence. Merci Papa Journal. Au revoir à Congo Central Camp. En tout cas, nous sommes na banza, nous sommes la Moukie, na Fali. Ce qui fallit à Fandi Singaï, T-11F, Nasa Awana Kinshasa. Ce qui conseille à Fali et Leki après Nazongi Nangaï. Après Nazongi Nangaï. Royapé na stade martyr, oh, pasteur, mon repère, Obeta. Pour après, Fali, pasteur, Bazongi, le stade. Hérité, pesa le 25 décembre. Bon, ce qui va bengi Singaï, n'a pas Zanga Kokoyate, n'a pas Ono Sobasepi, n'a pas Kota Nakati, n'a pas Koutim Nabiso Bakoko. Ce qui va bengi Singaï, n'a pas Zanga Kokomate. Mais même le conseil à Fali et Obeta, n'a pas Mouna Nakata stade. Na ko sala nde cérémonie na ngai fona kanga le quatre coins parce que lika mama be moi e ya susu e sate soki na silisi wana na songo muto kanga quatre coins la police o ya général Kasongo to yum do kanga la police ya mukoti na biso général Kasongo akoya po asala sécurité mais ngana ko kanga stade na nengeke puissance nyonso o ya mabe o ya ba féticheur o ya banganga o yo ya ba o ba lobike Fali a kobeta musique bien te yango ninga na kotele mi na pena na kokanga. Soki na kanyango le quatre coins après qui m'écoute nango. Voilà, Eyokani, merci beaucoup Mfumu, merci à tous et à toutes. Restons scotchés branchés sur Équilibre Télévision. Bye bye, merci. Merci.